Bon, batata ba mama bandeko nakanisa lelo toza mokolo ya samedi toye kokutana lisusu na weti na bandeko na biso ba parlement ya Matonge mpona tolobela lisolo ya musique likambo ya miziki oyo toza na yango awa na poto molimo eza ya koningana poto pene eza ya koningana makasi parce que moi qu'est-ce que président concert ya monene ezali ya Verambo akobeta yu arena donc yu arena wana eza sali monene sali mitiki toyebi ke vie moto afongolaka banzela parce que tomona vie basala minene basali mitiki ye moto abanda yango abanda à part papa Tabulei vie Rambo moto afongola banzela ya kobeta ba Zénith kobeta ba Olympia kobeta ba Bercy voilà lelo aza kobeta yu arena eza place ya 42 000 places 42 000 places epesami na moto nyonso te donc Verambo atie libaya mpona kobeta mais toza komona veweti nayebi te na kotuna yo motuna parce que tomoni Verambo ayambaki bakombata ayambi bakombata mosusu mais bakombata mosusu tozomona mpe baza kodesiste bazoloba ono bango balingi concert te yo koloba ndenge nini na ndenge Verambo ayambaki bakombata na Paris. Oui, d'abord il faut tolobela nano origine ya boycott ya musique. Il faut tolobela makambo na ebandeli. Pona nini bana poto bapesaki sanction na ba musiciens. Parce que la période wana boyebi les amis de Wechi tozalaki pour ça la reportage ya ba musiciens toyebi origine. Tozalaki bati ya liboso pour expliquer origine. Maintenant punition oyo bapesi ba musiciens. Punition ezalaka générale te. Punition yango eza jusqu'à quand? Jusqu'à l'infini. Punition ezalaka na ta na yango. Par exemple, mwana soki aye na école na retard bakopinir ye. Pe ba fixer heure. Ndenge biso na Congo bakourbe banayiki kobanda na 7h30. Soki okomi avant 7h30 bakopinir yo te. Soki oye après 7h30 bakopinir yo. Maintenant oyo punition bapesa ba musicien bazo pinir bango nyonso. Yango question ya liboso wana il faut se poser la question. Ba pinir saki bango parce que babetelaki Kabila. Fali abetelaki Kabila te. Fere abetelaki Kabila te. Pona nini punition comme général? Osala mabe te ma pinir yo. Hein? Yaka. Bon. Question nanga yango wana. Ma tomonaki punition wana kaka ndenge yo uti koloba ba punir ba musicien mais ba musicien bakopinir ba oyo bayembelaki Kabila. Bon, sikoyo na ba oyo bayembelaki Kabila te bakoki kobeta bango misiki na bango mais tomoni batie bango kana na saki moko yo bango bakobeta te kaka mpo baza ba musicien. Wana problème ekomi flou eza c'est normal te. En plus ye Kabila wana babetelaki bapoliticien wana soki baye awa tomonaka basalaka likambo te mais soki kaka musicien aye okomona bato nyonso bao bakombata nyonso tu baye kosangana force ye oko musicien ye kobeta concert. Est-ce que c'est normal likambo wana eza normal? Yango il faut tout discuter et puis bambongo soki euti na Banque mondiale bapesaka musicien mon côté batangela ngai musicien oyo gouvernement apesi ye mbongo neti papa Wemba bapesi ye mbongo kende kosala ba maison préfabriquée lokola Jamal bapesa musicien mon côté bapesa musicien moko mbongo euti na Belgique te
bato bazolia mbongo nde bapoliticien mpo na nini acharnement contre bamusicien yango wana toza komona acharnement wana toza komituna mpona nini acharnement wana ekomi mpo na ngai na komona ekomi lokola jalousie contre bamusicien parce que bamusicien soki eke bayembelaki Kabila lelo pouvoir ya Kabila eza lisusu te pouvoir ya Kabila esi elongo mpo balobaki non Kabila lokola aza na pouvoir bamusicien bayembelaki Kabila na 2011 ti mokolo Kabila kolonga misiki ekozonga na poto kasi tomoni lelo Kabila aza na pouvoir te mokambi na pouvoir ezali Félix président Félix moto aza lelo na pouvoir mpona nini bakombata bakotya mai na vinu te bazongisa motema nsima mpona nini balimbisa mpe baninga na bango bazosala misala na bango baza batata ya bana balimbisa bato oyo babetelaki Kabila kasi oyo babetelaki Kabila te bakolimbisa bango ou bien bakosala na bango nini question na ngai eza wana mpe bamusicien mosusu baye mpe après Kabila bayebi makambo ya Kabila te yango wana toza komituna te toza komituna toujours kena bato bayebi ya Kabila te bien mpona nini acharnement wana sur bango mpona nini acharnement sur bango toza koyeba te ezali nini acharnement wana ezali il faut toyeba biso bana poto bana ya franc belge bana ya franc français badetch tozalaki na vision te to accepte faute na biso lere toyaki poto tovandisaki masolo lere wana bamusicien bavandisaki masolo te ocomprendre bamusicien bavandisaki masolo te alors lere bamusicien bazoya tozokanisa bango baza bato moko ya yaka tozosope bango babongo bango bazozonga na kini bazoinvestir bango babandaki koya na idée ya koya kosala ya koya koluka mbongo qui est tout à fait normal biso mpe lere baye bato babandaki kopesa bango bafati babiloko ebele bango na idée ya bana poto tozopesa biloko na bandeko na biso incompréhension wana ekotaki et puis basi ebele babandaki kolinga bamusicien na période wana bamusicien bakomi kobima na basi ya bato mosusu bajalousie ezalaki wana concert moko ezalaki na 2000 lere wenge aye na balingi kozonga Adolphe alobaki na Madeleine bana poto biso semaine prochaine tozongi poto et tozongi na tozongi na Kinshasa tozwaki basi na bino kotikela na basi na bino phrase wana bato bandima eseplisaki baske alors babandaki kozwa eloko nini ya kopinir bamusicien vers ba 2002 déjà bampiaka ebandi bato baboyaki kokende bamusike lere baye kobetela Kabila nde bazwi prétexte ya kopinir bango et puis bacolère na biso bato oyo tobandaki kokanisa ke toleki bango baye koleka biso qui est tout à fait normal. Ah oui, bon. Alors lere wana bato ebele bazalaki na mikanda te lere bazopesa na ba 2000 période wana 2001 2002 bato bazwi mikanda bake Kinshasa. Ah, tu peux, il n'y a pas de problème, hein, tozali yao. Bake Kinshasa. Bango babane kokanisa, les musiciens azalaki na poto, opesi fatir na ye, ok. Bokomi ba master. Or le musicien, lui, il faisait son boulot. Son boulot, voilà. Opesi ki mbongo abwaki yo. C'est-à-dire, eza neti publicité et sukiwana. Voilà. Alors biso tobandaki kocomprendre te biso tozo lokola amitié komi kaka ya musicien or pas musicien eza lokola amitié te eza likambo ya dona donc opesi ye mbongo ye abwaki yo libanga bosuki wana te bosuki oza publicité parce que ati yo na disque poto mobimba Congo mobimba Afrique mobimba bakoyeba kombo na yo en contrepartie opesi yo mbongo lero bato bake Kinshasa
balingi kokende par exemple epai ya wera oyo alobi te oyo apela ngai te epuis wera lere azoya kofi azoya aza na bagarde du corps na ye aoyo akili soki olingi kopusana batindiki yo nde bacolere oubien bacolere ebandi oubien lere artiste ayambi yo na ndako oke kotala boye mutu oyo na badengi kokanisa aza pauvre aleki ngai na biloko nyonso moi jalousie ekoti sikoyo na place wana foti tokoatribu yango na banani foti tokoatribu yango na biso moko bana poto to tokoatribu yango na bamusicien parce que musicien aye kosala mosala na ye musicien aye kosala mosala na ye yo opesi ye mbongo ou okabeli ye voiture ou opesi ye bilamba ye abwaki yo ntango abwaki yo osuki kaka wana mpona nini koluka susu profondeur ya kokende non il faut sikoyo musicien akoma neti camarade na yo lisusu mpona nini camarade na yo musicien ayokoma susu camarade na yo ami na yo na ndenge nini parce que musicien auti nde na afrique aye kobeta musike aye kosala mosala na ye mpo na famille na ye azwa mbongo na ye alesa famille na ye na bana na ye sikoyo biso tokomoloba non musicien akomi lokola camarade na ye lelo yo okende na afrique mpo musicien lisusu azongisela lisusu mbongo oyo opesaki ye oto nini problème eza wana il faut bana poto nde place wana bato ebele bakomprenaka ngai te ngai nazalaka na ngai réaliste et pragmatique c'est-à-dire na période oyo il faut koyeba ke biso bana poto na période wana tozalaki sans vision tozalaki na bamoyen topesaki bamusicien au lieu toinvestir et puis bamusicien bazalaki na projet na bango réussir projet na bango. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut recommencer. Mais il ne faut pas rester na haine wana. Parce que musicien tongi ndako ya munene yo kikuta musicien tongi ndako ya munene aza mutu ya liboso kotonga ndako ya munene bato nyonso bazotonga ndako ya munene awa cela ne veut pas arrêter ta vie lobake tosalaki erreur yango nazo expliquer bapeti basalaka baerreur oyo biso tosala awa na poto parce que na période wana il fallait biso bana ya franc belge tozala na baimmeuble awa na matonge tosombaki yango te eza erreur. Cela ne veut pas dire que tokokroiser maboko yango kozomona biso les habits de wechi tozomotive lisusu bacommerçant tobandela. Mais tomona pe ba musicien bato oyo bango babwaka la plupart des bateaux bango babwaka wana tomona pe batonga bandako na Afrique ba musicien babwaka o bayebana ka pe mususu pe batonga pe bandako na bango est-ce que bango bazalaka na vision pe bango bazalaki na vision te non c'est-à-dire mutu na mutu lero ye na poto tozalaka na ba vision et lero tokomi na poto to bosanaka objectif. Lero oza na Congo, après koya poto, oza na objectif na yo. Ok poto kosala ni. Ebele tozalaki yo non soki na ke na poto, na koso biso nyonso tozali na ba vision soki na komi poto, na koso ba kombi natina na Afrique. Na ata so misala ya ndenge nini na kosala pa na so ba kombi natina na Afrique. Mais ebele tango baya na poto bakuta réalité mosusu. Bon. Bien que bato bazwa bambongo ba réalité za bosse ebele mais bato quand même bazwa bambongo basangana na bambongo awa ebele. Non, tosakana na bambongo epa bato ebele moko bon biso toinvestisaki na journalisme yango tozali mais il faut recommencer mutu aza na vision na ye toyaki awa d'abord soit oyaki kotanga ozwa diplôme soit oyaki mpo ya kotanga te oyaki mpo ya koluka apres koluka kotanga oluki bana batanga kozonga mboka tobosanaki yango tosalaki baglissement bakolo glissement eza nde biso oyo neti ngai awa nayaki pour 4 ans nakomi na ba 30 ans c'est glissement yango nyonso lero osilisi ekomi tour ya kozonga oboyi na yo kozonga mpo tomonaka sikoyo bamisusu balelaka oh non tozomona bana poto misusu baza kolela ya bafrance ya babelgique bazolela na nkombo ya bamusicien oh wera nga nasalisa wera nasalisa ye nayamba ye tomonaka ngo na bayoutube okomona bato baza kolela nga nasalisa wera nasalisa papa wemba nasalisa jibe sikoyo
et comme si vous avez un salisangai, bon, est-ce que vous avez penda? Est-ce que ça logique? Ils ont penda logique, penda yo mutaya. Et compréhension. Et ça est compréhension. Et compréhension. Il y a un base, il y a un on a fait que nous va et compréhension. On a pas ça pour les la penda. Et compréhension. Na pesa ya bango na ngai. Na pesa ya bango na ngai comme si ko et comme si tourne na yendenge. Est-ce que wera ya ki pona yo pesa ya bango? Non, et ça est compréhension. Est-ce que wera kinga akanga batu mabako basinga na ba police ba pesa ya bango? Non, et ça est compréhension. Déplace wana il faut tout et compréhension. Et compréhension c'est-à-dire les musiciens babanaye koya bato babanaye ko simba bango lokola bandeko na bango na côté ya bana poto basimbi bango lokola bandeko na bango pour musique na biso est dominée ba musique ya bato mosusu. Et puis il y avait des gens qui dépensaient réellement. Omoni maintenant bawera l'air baye bakomi ba caméléon l'air bakomi awa balakisi pe kindeko. Donc, et comme il n'est pas bandé. Parce que les hommes sont là, il y a musiciens, je vais expliquer les compréhensions. Na esprit na ye aye koluka. Donc, ba service aux salles langai, ngai pe na boaki yo, et ce qui wana. Moi na poto, comme aza ndeko na ngai, na sali ndeko na ngai, na tango ya pasi ndeko na ngai pe abosali sangai. Oh, musicien, aza kunate. Maintenant, l'air, congolais, moi na poto, ake poto, nde ake komona réalité que en Afrique. Eza neti, leki na yo bande kosalisa ye, sikoyo akomi, leki na ye abwakisi yo. Kolere wana, ya bana poto. Eza neti, oza na mwana oyo edaki ye, akomi lelo abwakisi yo na kote ya bana poto. Kasi na kote oyedaki yo moko te mpo bato bayedaki bango basalaki ebele Europe mobepo basali kotambola Europe mobimba ezali kaka yo moko moto ayedaki ka moto moko tayedaka bana koyeba te baza koyede bana poto ebele ezela nano lere bamusicien babandaki koya na poto bato babandaki kozwa hotel bapatron na bango bamusicien nyonso na badanseuse basalaki na bahotel te babandaki kovanda na bandako ya bana poto. Donc ozwi musicien otie na ndako lokola ndeko na yo soki akosala 3 mois aza epai na yo bozopartage biloko nyonso moto ya boye wana eza lisusu kobwaka te ekomi kindeko. Maintenant bamusicien mosusu lero otie boye okomi kobenga ye na ndako olie bovanda neti bafrere abandi kokende na mwana na yo na mwasi na yo nde baproblème ebandaki kozala wana. Donc ingratitude oyo ya bamusicien nde etindaki bana poto ya certain moment bato oyo ifo topinir bango. Maintenant okopinir bango ndenge nini soki olobi abana natiaki na ndako abimi na mwana na ngai ubie na mwasi na ngai obimi ni yuma. Donc okomi na bacolère. Mais oui, mais parce que okozala yuma parce que yo moto pesi couloir. Comment yo kozala na mwasi no na ndako yo ebike ba musicien baza batu te. Ba musicien ndenge baza wana batu nyonso bayebi ba musicien baza batu te. Bayaka aye kosala musala na ye awa. Le musicien okotikele mwasi na yo te na ndako. Maintenant lokola yo za zoba oza yuma. Non, lokola moto aza yuma te. Wana ye kobima na yo. Il fallait maintenant kozela eloko moko eloko wana lere ekobima baye kobetela kabila nde bakolere oyo nyonso nauti koloba baye kosangisa kaka baza batraître astuce na bango wana. Voilà, donc makambo ezalaki déjà na motema déjà balingalinga. Alors soki makambo wana eza na motema nalobi yango na kobima yuma or biso tolingaka kobima bayuma te oseli nde la musique nde colère eye wana maintenant nde bazwi décision obetela kabila te tokoyi bamusicien awa na poto voilà nakanisa bandeko boyoki ndenge oyo apesi éclaircissement na ye
ndenge éclaircir likambo yango mpenza malamu malambo alimboli yango mpenza ndenge esengeli. Voilà quoi. Donc mais malgré punition, quand même punition tout le monde peut ewumeli mingi. Punition ewumeli na Kabila alongwe pe na pouvoir, mais punition bana continuer kaka ti wapi. Punition oyo soki otouche mwasi ya moninga kolero wana ekendeke tiliwa, donc punition ndenge tozokende tiliwa ndenge tozalaka kaka bato balobaka te toloba soki yango na kutime na biso balobaka kolanda mwasi ya moninga te. Soki olandi mwasi ya moninga meme alobi te kolero wana tiliwa esilaka te. Kasi tomonaka bango moko bakombata awa mpe bawelelaka bango na bango bawelela basi bango moko bakombata awa bawelelaka basi sikoyo bango exemple nini bango bapesaka sika. C'est-à-dire ngai na ide yo epuis oyo kozwa mwasi na ngai double colère. Kasi bango bakombata bazalaka bango na bango wana eza ndenge ya bamusicien te ndenge na donc yo wakumpala oye na poto nayambi epai na ngai pour me remercier nabandi kozwa solo mwasi na yo na bana na yo ya basi ozwi mwana na ngai epuis bana na ngai ingratitude wana eza mabe makasi wana mobali nini na bondima wana mobali nini na bondima parce que eza bango moko bazalaki na otika basi na bango bazalaka pesa po yo kozwa mwasi ou bien yo mwasi oyambi danseuse yo mwasi oyambi soki yo opesaki couloir te non yo mwasi oyambi danseuse na ndako na yo epuis mobali na yo akomi kobima na danseuse wana ekomelaki awa tomonaki yango awa basi mosusu bazwi badanseuse na bandako baza na bapapa ya bana bapapa na bana couloir na badanseuse potopoto na potopoto des potopoto na potopoto. Le vrai problème est tout d'abord oh ya jalousie on pouvait régler. Le vrai problème ezali surtout colère ya basi. Et puis leur combat est bakombata mosusu balingaki kozwa place ya bavedete tobeta bango baputo komisa biso bayeba biso me basi mpe bayebani basi bayebani bongo bakokendanga ti wapi ye penisango okende mpo basi bayebani deja biloko bango balingaki bayeba basi bayebani basi bayebi bango mpe na mokili. Alors sikoyo solution nini tozongela sikoyo likambo tolobela likambo ya solution mpo na ngai il faut oublier bande. Voilà eseleki donc eseleki parce que tokokende nango ti suka wapi ou bien bopinir quelques musiciens oyo babetelaki oyo baga batika bamosusu babeta neti bafali botika bango basala concurrence na bango bafere bainosbi barobino bagaz mawete botikela bango babeta musike baheritier botikela bango babeta musike soki ya solo bolingi bopinir wera jibe kofi wazekwa zaiko bopinir bango maintenant bao mosusu botikela bango babeta musique et puis il faut koyeba ke musique eza mosala epesaka mbongo elingaka loisir mbongo elingaka serie te neti bamusicien akobina omoni neti yu arena wana c'est 42 000 places. 42 000 places. Ticket est à 50 €, 49 multiplié sur au moins 5 millions. C'est qu'à ça, il plein. À ça, les 5 millions, netigé. Parce que ils ont le coup de Yamboka, ils ont le coup de Kaya. Non, ils sont musiciens, c'est là. Même là, ils sont musiciens, ils sont joueurs. Parce que là, ils sont banal. Au Kangangote. Même Nani, Michael Jackson. Aleki, président américain là, c'est tout à fait normal, il faut qu'on dise. Donc, même Johnny Hallyday, alekaki président ebele, France na bambongo ebele musika. Mais il faut. Bon, le Kamayu Arena tomoni Verambo agwe par na pesi mbo de place azali wana soka zo na biso. Bon, tomoni ye acheli baya et akobeta Yu Arena. Mais ayambaki ba combattants, quelques combattants. Asololi na bango. Ayambaki neti oyo masombo soki masombo basololaki na masombo général soki maréchal mabinga maréchal akomi maréchal baba maréchal masombo mwana ya epai na biso na kindu manyema voilà Verambo ayambaki bango ayambi ye pe basololi
toyebi te oyo basololi na Rambo na motema na ye moko ayebi toyebi te parce que ze Rambo pe aza moto ya mayele ebele aza moto akosakana na ye te ntango ayambi mutu ayebi pourquoi ayambi mutu bato mpe oyebi congolais alingi koloba verité te po ve Rambo te oya kobimisa aloba te nayambaki peti wana nasalaki bono non ayebi kaka ayambaki bango asololi na bango mais bakombata mosusu mpe babimi na mopanzi bazodesiste ke baodesiste bazoloba non ye ayambi bakombata mosusu bawana ye ayambi wana biso toyebi bango te baza bakombata ya lokuta ya bakombata balingi mbongo sikoyo bazoloba bango balingi mbongo te wana sikoyo tokosuka wapi concert ekobeta te yo boni ndenge ça n'a rien à voir makambo ya concert toza na baproblème ebele na mboka d'abord biso moko awa na poto toza na baproblème ebele sérieux. Il faut, après Corona Oyo, il faut te relancer l'activité na biso. Ce qui totali, par exemple, na Château Rouge, nous allons qui na ba magasin na biso ebele ya ba Congolais, ba magasin wana ezalaka lisusu et kasi ba magasin wana ekanga na kati te ba magasin ekanga parce que manque pe ya ba activité ndenge musique ezali kozala. Parce que tant musique ezali kozala, vous allez komona ba mama bazoki na kosa basuki batata bazokende kokatisa basuki bato bakolo basalon bazali kosala bambongo lelo soki basalon ekangama parce que baactivité wana eza lisusu ya musike eza lisusu te yango moni basalon baclient bazalaka lisusu mingi te ebele bakangikangi estce ndenge musike ekomi kozonga boye estce eza ma te ndenge mpe Rambo ye mpenza ye aza kotenir ye il faut abeta parce que ndenge namoneli ve Rambo akobeta ne concert wana parce que ndenge azotenir eza blague te yo moni ndenge parce que baactivité tozokolela lelo matonge baactivité esila omoni lelo tala lelo samedi eza ya okauka manque mpe ya baactivité mpole bamusicien bazali koya angulume eyalaki angulume ezalaki makasi bato ntango baa bamusicien baye okomona basuki bato ya basuki bato bakatisa basuki bato baosomba babilamba bien ke bazana bao bazali kende soki koyiba toyebi te kende oyiba etali akende oyiba etali bato nyonso bazali kende oyiba te yo omoni ndenge nini non, c'est-à-dire c'est ce qu'il faut expliquer aux gens. Ba concert lere banai kobeta neteleki nanga tornado aza tekaka bilamba ya solo tornado vendeur des habits habilleur ya solo soki olingi omona molato kota epa ya tornado kolo habillema toza na matonge tozali na balabala mutu mosusu ava korepondre ayebisi ngai vie wechi luka studio mais studio ezalaki awa bobukaki yango sikoyo nakende koluka wapi nakinga kati bakomi kotinda ngai nakende koluka studio nakende koluka studio wapi epai mama Olive soki nakende koluka lisusu kuna bakoloba bomoni kolabo studio ezalaki awa bobuki tokovanda kaka na biso awa ndenge ya kobatela mpe biloko na biso kanda eza mopaya tolandaka kanda te kanda edebordaka te kanda soko edeborde tokobekisaka biloko kaka biso mo tokobanda koregrete lelo bakomi studio oyebisa président wakumpala ye aza présidentasombe na yo studio ekozonga ifo toteya nano bino omoni makambo oyo studio ekoya nango baconcert oyo olobi eloko ya bien ezalaki circuit économique fermé biso toyebi zelana mena na explike yo ezalaki circuit économique fermé bacommerce na biso ebandaki kotourne sans payer les impôts parce que leur concert ezali neti samedi boye concert ezali awa na Belgique Kofi akobeta il y a au moins 2000 Congolais qui ont débarqué là. Dans 2000 Congolais, il faut dire. Par resto na biso ibandai ko. Ici ba kolia na resto, batu baye. Mbongo ekoti na resto. Restaurant wana ils ont fonctionné. Pour aucun concert, moi salon de coiffure. Ba salon de coiffure nyonso plein. Ezalaki producteur akosomba lili ya koluwe pour à filmer cameraman biso ekoti mutu yakoboka libanda yakoboka libanga mbongo ekoti batu ya kosala sécurité
mbongo ekoti bato ya koteka makaya parce que ezali kodimine chômage quelque part parce que na concert bato bamelaka makaya oyo makasi bato wana mbongo ekoti masanga ezali kotekama na kati tailleur mbongo ekoti oyo bilamba mbongo ekoti donc il y avait na mbongo wana les réseaux kota biso bakoluwe les amis de Ochiaka kofilme mbongo ekoti cameraman azui ngai azui producteur azui magasin azui mbongo et puis bambongo wana ebandaki koéchappe na baimpôt ya babelge parce que ezalaki na maboko na biso lere te koboma baconcert tobomi pesi économique ekei nde bakrise ebandi kokota mpe yango bakrise ekomi ekoti makasi ekoti makasi maintenant lere baconcert ezoya il faut toraisonnaka bakote négatif ya baconcert wana na kote positif ya bato nyonso et puis ezalaki baendroit moko oyo tobandaki kokutana neti samedi boye bato bakoya ebele tokutani tochange maintenant moto na moto akomi na kwe na ye yango amoni bato mpe baliwe ekomi ebele parce que moto akomi na kwe na ye bato bakutanaka lisusu te po aire concert ezalaki bato omoni mwa ambiance wana engoulement baproblème epeza te akozala mpe na problème te na madame na ye mais malgré baconcert omona akosani nanu omona ambiance ezala bato bazali kokufa mpena bacardiaque te ndenge elelo tozomona bacongolais kokufa pa bakoma na kutu ayebi te ovi ozala na madame boswani mpo ya koflate ye tokende nano concert bobimi bosali bozongi ambiance ezongi maintenant okomi yo na ye oke boye bapoliticien lere baye lisusu baye kodivize lisusu awa na poto na bafete mpiaka ezalaki te lelo awa na poto mpiaka ekomi na bafete soki organize neti ngai na organize fete ya naokende mpe awechi te kolabo wana moto mama sifa bato ya idps bakoya te bato ya lamuka bakoya te nyonso wana motema mabe ndeko na yo moko okosala ye ndenge wana mpona nini eza jalousie moto ya idps soki aorganize fete ngai moto ya lamuka naokende te oyo ya lamuka finalement tozokende wapi wana mobuta tikaleka biso biloko wana te bapolisie ya lelo bamemeli biso bokabwani ya ebele bapolisie ya lelo bakongole bolanda bapolitisien te bapolitisien ya lelo baza mitema mabe bapolitisien ya bakongole tozonga ndenge tozalaki ndenge maréchal mobutu akikaka biso tata bo moko mama bo ekolo bo mokonzi bo vala tozalaki na lisanga moko tozoyokana donc olingi koyokana ndeko no na pasi te congolais zairoi congolais alingi koyokana ndeko no na pasi te neti lelo ekomi congolais akomolinga azosepela na pasi ya mondeko congolais azosepela na pasi ya ndeko na ye bandeko eza malamu te namoni kasanji asalaki mabe état de droit nyati ye me namoni bato bakomi kobina parce que babwaki biloko na ye libanda non ça c'est à condamner malgré que loi la justice a fait son boulot babengani ye vous pouvez passer ça ne dérange pas justice asali boulot na ye eza na ambiance oyo eza matonge ambiance bamindele bakoleka bato baza koleka asali mabe barécupere babwaki biloko na ye maintenant bamosusu bakomi kosala fete na émission moto abini alobi omoni ozwi na fete bamosusu bameli masanga non wana ekomi wana état de droit te wana ekomi tondimi ngoi kasanji asalaki mabe abotoli ndako ya moninga eza bie te se akondane eza mabe mais état de droit esali babimisi ye bazongisi likolo ndako na ye biso tokosepela na malere te yango toteya ye mpo atika moyibi parce que wana eza moyibi yo kobotola moninga ndako na kigangsterisme eza mabe omoni yango wana mpe nyonso to efutama kaka na mabele awa efutama likolo te mais yo kosepela te na parceke babwaki biloko ya epuis mutu oyo aza na poto ya kongo te ya poto azosepela osepeli mpo nani wana ekomi motema mabe nde babiloko wana aza kodeplore
Yo ya côté négatif, il y a combat et même biso séparation. Maintenant, c'est à nous de voir comment est-ce que tu ça là pour te zongisa et qu'il y a les lotés, il faut attendre au moins 10 à 15 ans pour te zongisa. Mais on répond de l'engagement na mutuna tuni parce que ba combattant oyo bazolo bakeno oyo verambo yambaki na ba oyo verambo yambite oyo bazolo ba o verambo yambi verambo yambi ba combattant oyo baza ba combattant ya lokuta bango ya raoli ambongo ba misu ba yambi bango te bazolo ba ono bango toyebi bango te o lobi nini likambo wana o répondre de l'engagement are bango nyonso ndenge baza diviser wana. Parce que verambo aza déterminé, il faut abeta ba komi partager te. Non non, ayamba bango nyonso ba oyo mosusu côté ya bango que il faut totika makambo wana, ça ne sert à rien. Soki balingi na la kisabango origine ya combat na zanango na ba image to bongisa et puis les lots depuis 60 ans au y a indépendance. Aucun musicien a géré mboka na biso te. Mbongo moko te euta na Banque mondiale bapesa musicien pour atonga école musicien adame mbongo wana te. Eza kaka ba politicien. Bon, ba musicien basalaki biso mabe yango ngai na proposaki tosala mwa dialogue musical to déterminer bato bayeba ya propre soki au musicien aye kobeta concert opesi ye mbongo abwaki yo esiki wana bosa bandeko te mutu na mutu azosala affaire na ye et puis soki opesi mutu eloko cela ne veut pas dire que yo nde osalaki ye non eza mayele na ye oye kopesa mwa eloko abakisi na impulsion ya zaka nango akei. Donc il faut recommencer à zéro et accepter que bon musicien aza ndeko na yo te. Voilà. Alors nakanisa bandeko boyoki ndenge beweti apesi précision nyonso tu musicien azali ndeko na yo te. akozala ndeko na yo aza ndeko na yo ya mboka na yo aye mais aye kosala mosala na ye. Donc il faut tozala na balimite toyeba keno ye aye kosala yo mpo awa na poto osalaka mosala te ntango osalaka mosala wana na société wana okendaki pa patron na société no patron na société patron na société aye kolanda yo no il faut pesanga mpe mbongo oyo nafutaka yo non osalaka bosuki osali mosala bosukali wana patron afuti yo oyo asengeli kofuta yo afuti yo isili. Donc biso mpe toyeba keno mosala ya musicien ezali musique wana eza mosala na ye oyo alisaka mwasini na bana na ye. Donc biso tokoka vouloir bango te bana oloba ono musicien nga nasalisaki ye ye parfois asalisa yo non ekomi lokola likelemba moko boyo osali na musicien musicien basalaka na ye likelemba te. Et puis bato babebisa Congo eza ba musicien te bato babebisa Congo eza biso ba universitaire. Voilà musicien azosala mosala na ye aye wana te ke ono lokola bokomi osala na ye likelemba musicien mpe soki aye eke opesi ye mpe te akoboko mpe libanga te akotaka kolanda mpe te yo moko moto moza kolanda musicien biso tozalaki na poto awa kala biso toza bana Frambelge tozali komona bamusicien bazali koluka bana poto mwana poto mais lelo tokomona bana poto bango moko bakomi konde koluka kaka musicien peut-être place buzobe euti yango wana te parce que bana poto basopa boule bakomi kokende koluka bamusicien bango moko musicien avandi na hotel ya koluka musicien nini musicien akoma motu makasi te biso tozalaki awa na poto tozomona musicien azokobondela mwana ya poto mpona nazwa mwa elamba. Et puis soki oke Kinshasa après quelques mois bampiaka okomi boye na boye il faut to se réorganiser mokili etambolaka tobebisi idéologie ya kala ezalaki mokili etambolaka na mbongo. Musicien taza koluka mwana poto bango lelo ekoma mwana poto azokende koluka musicien mona l'envers ozomona te eza normalité. Non, il faut kaka tozongisa bolingo surtout d'abord biso moko nde tobomi poto neti bacoiffeur babomi mpe basalo de coiffure mosusu bakomi kosala na ntongo asaliki na pokwa olie baclient place babandaki kosala abandi komema bango na ndako na ye ye azofuta bacharge te. Mais na salon de coiffure
ezokotisa lisusu baclient te et à la longue tokwei matonge bato bazoya lisusu te nauti kosala bareportage mpiaka na mpiaka yango il faut tosensibiliser nde balobi na parlement ya matonge XL chez Babi de Schengen avec le président wa Kumpala pour essayer de sensibiliser, pour changer la mentalité. Tomeka kotika pepe tomeka non pour élargir moi raisonnement na biso, pour élargir le raisonnement na biso parce que tomeka pepe kotika musicien peut-être ba musicien wana ba koyo zomisa ambiance ya wana na sope saka moi likanisi nanga ba musicien ba koyo zomisa vraiment ambiance na photo comme ça bande bona biso pe ba ko maintenir na ba activité na bango. C'est très important. Voilà. Très important. Moi, en global, il faut que ça s'appelle moi, banane, après tout, eza soni makasi mais ntango musique ezalaka pakisana kotekela biso kwanga te parce que kwanga tozoke tosombe epai ya congolais fumba tokosomba epai ya congolais toza na wenza gambela tozoke tosomba epai pakisana te mais lelo bandeko na biso bakanga alors moi crise wana ekota mais crise wana c'est 10 ans c'est 10 ans na Londres eza na ba 15 ans tozokomaka biso moko tozolela au congolais kasi kaka biso moko makambo na biso moko tozomiboma mpe kaka na pota oyo tozoka badécision tomonaka baconséquence na yango te c'est à long terme omoni neti lelo oyo akomi koloba na ngai vie weti luka studio na luka studio kaka ye moto akenda koboma studio wana ye moko abande kobenga ngai kutu kolabo leki ya mama sifa sikoyo nakende koluka studio wana na kigakati même soki bapesi ngai ye nde akozala lisusu omoni omane koyebisa nini bapesi ye lisusu studio non botika awa topoto moto na moto abundaka na ndenge na ye totika ambiance totika bandeko na biso verambo soki akobeta abeta mpo na ngai soki akobeta abeta kosa malembe tosi topinire bango mpe mingi malembe tozongisa mpe baaktivité komisa totika mpe bana na mosusu nete bamoke tonga balacoste baheritier watanabe baefere gola bafali bana ebele baza ebele babimi babeta misiki na bango baosala mosaka na bango ambiance ezonga comme ça ntango mosusu bacrise esila mpe na poto pa biso motutunaka mbongo na afrique lelo tokokatana awa kasi na afrikekasi bato pardon kasi bato kuna sima kokufa mpenza malamu siko tokolela lisusu tokolela kongo ezokufa kasi kongo ya tozokatana kasi kongo mpe kokufa yango wana ezokufa malamu donc bandeko na biso place bazali botya mai na vino comme ça kanda eza mopaya kanda etongaka mboka te kanda etongaka te kanda ebomaka donc viote na si tokomi na suka yo koloba nini non kaka ide wana tobandi lisusu sensibilisation ya double nationalité mais toza na problème bacongolais ebele bayebaka kosigne na internet te mpe oyo kosigne na bapapier bike wana po desinfecte banini toza na problème ebele awa bato nyonso balingi kosenga double nationalité mais il faut kosigne pétition mais pétition il faut kosigne na internet bato ebele bayebaka kaka Facebook asali boye asali kotala babiloko ezanga ntina maintenant signe ayebi te oyo makambo eza capitale ya mboka na yo ya terrain na yo moko olinga makambo ezanga ntina soki omoni batie kuna bamulumbu kuna nde omona kongola sopani kuna 1 million de vie soki omonika bakomi makambo oyo ya tina te kuna wana boyebi wana nde ya omona kongola alanda mais oyo eza na intérêt na ye akotana te akokipe te donc eza mawa mingi mpa na peuple na biso mais tokotika bino te tokobunda na bino kaka tokobundisa bino kaka donc ndenge ndeko Elisere alobaka napesi ye mbote place azalaki azolanda biso et puis bosoutenir mpe ndeko Elisere omoni ndenge aza kobunda na bana na mboka bahandikape donc azobundabunda na bango bomeka kotia ye mpe maboko
bosalisa ye en tout cas ndeko désert napesi yo mbote place ozali. Il faut que double nationalité eza nécessaire le président na biso. Double nationalité il faut tosenga. Il faut que comme na état de droit. État de droit c'est-à-dire botika koloba ah non makambo wana eza ba papier kaka eza ba papier te. Eza ba lisusu ba congolais te il faut tous se mettre en ordre avec la loi. Parce que c'est la biso ba droit na biso. Ba droit na biso to yango faut to arracher yango eza ya biso. Eza likambo ya ngona ngondela te. Eza ba droit na biso faut to doit yango ndenge na expliquer bino la fois passée. Ba droit na biso. Bon négliger te bon na mettre kaba osakana te. Hein? Eza likambo osakana te eza ba droit na bino moko ba privé bino yango te. Les Congolais d'origine sont congolais. Attends une nationalité 50 nationalités na libanda. Aux Congolais, les ressources na mboka na yo aux Congolais. Donc baba nous le noter que on futa na no visa, oh baba futa mbongo ya visa. Non, non. Voilà ba kotiko libanda ya masano comme ba kotiko libanda lobby ba ya obenga na biso ba kolombo na biso biso. Et puis il faut que ça l'appelle ndeko na biso mosusu baza na ba candidat, il faut être de nationalité congolaise. Ceux qui ont la nationalité belge, on a la candidate et on a la ministre. Ils ont bloqué. Ils ont bloqué. Ils ont là, mboka na biso mbona oza déjà belge. Oza belge, oza là. Oh non, ozo comme belge. C'est comme mboka ngo do sala mengeni. Kasi balwa no, yo kolongola balwa na mutu na na bakasa na yo. Balwa balongola na parlement. Konkira na yo nde akotrahi yo. Oza belge. Balwa balongola na parlement. Ba pa ya nde bazo kodonda na mboka. Awuti na mboka na za double nationalité. Ya komi kuna aza congolais. Aza congolais, aza ministre. To raisonner, to raisonnement, bo to na bakanda te ya buzoba ya kibolole. Yoza bolole ofani ba balala ozole la kanga kongo bolole te. To na balikambo ya solo ya bomoto. Double nationalité, signer pétition. Signer pétition à double nationalité. Pour l'intérêt na yo na bana na yo pour l'intérêt na biso netinga ya. Toza ba Guinéen te, toza ba Malien te, toza ba Somalien te, toza ba Congolais. Ata na nationalité somalienne mais naza Congolais. Ata na nationalité américaine naza Congolais mais faut na jouir na nationalité na nga na mboka na ngai. Soki na zongi naza Congolais ndenge tokendaka na Maroc. Nana kena na Maroc naza belge tokena na ba Marocain baza ba belge ba français. So akomi na territoire na bango ba awolakisa carte marocain awolakisa nationalité belge te. D'ailleurs na période de confinement ba Marocain bazalaki kuna. Roi alobaki bozonga lisusu na France te boza ba Marocain. Voilà. Yango. Bomonaki abino boza ba belge bakena ba Marocain bakena kuna confinement. Be roi boya karbino baza ba Marocain bafanda awa. Ba souffrir na batu mosusu. Voilà. Ozomona na Tunisie ndenge moko na ba Sénégal Mali ndenge moko ba la double. Maintenant oya biso ndere tozali kuna envie ba Belge bazi ba Congo ba Belge ba Congolais ba zombi awa. Ozomona. Donc eza quand même injustice eza place wana. Place wana ba signaki ba loi ba votaki ba loi bien défaut ba zongela ba loi wana ba zongisa la biso avantage na biso ba d'origine. Tozobeta cette style d'origine s'il vous plaît. Donc voilà nakana ça. Donc na biso basuka bon napesi bana nyonso tu ya Liège mbote oyo bazolanda nga oyo bayebi awa kupala Fayulu azongaki lelo oyokaki nouvelle wana Fayulu azongaki lelo bon badeko na bango bakopesa biso bainformation balingi te so tokolobela ndenge nini tokomande te toyebaki azongaki lelo toya kotala likambo wana nsima parce que bato na eza mpona nini bato ya lamuka tozoyeba te bazaka na mopanzi bazoseka balingi koya kolobela te moto na bango président na bango azongaki na mboka biso tokosala commentaire wana ekosala bien te tokomi na suka na émission na biso nakanisa tokutana mercredi prochain mpona émission na biso. Voilà napesi leki na ngai Blaise le grand coiffeur na Babi Schengen Blaise le grand coiffeur napesi bambote ebele place ayali soko olingi kokata suki kitoko na matonge chez Blaise grand coiffeur. Donc napesi tonton grand mobeta beta muna lokola liboma napesi ye bambote place azali nakanisa tosuki wana à la prochaine tokutana mercredi prochaine. Merci beaucoup. Merci beaucoup.